Commandant ya 14e région militaire asengi na ba unité nyonso ya garnison ya ville ya Kinshasa bazala na vigilance respect ya ba institution nyonso oyo itiami. Commandant ya 14e région militaire pe commandant task force ville ya Kinshasa général major Stazin Kizimu a présidé ki parade moko ya kafu ya garnison week-end eleki ezalaki bongo na terrain annexe ya stade de Martyr et pa yoapi a s'adresser ki na ba élément ya ba unité ya force armées ya République démocratique du Congo pe ya police nationale congolaise ville ya Kinshasa général Stazin Kizimu kaka na maloba na ye a présentant ki bave et pa ya chef d'état-major général ya ba FRDC pe ya commissaire général ya police nationale congolaise na ba militaire pe ba policier nyonso ya ville province ya Kinshasa commandé à 14e région militaire ataki accent mingi na trilogie alobelaki na terme oyo armée pe police et longo na population a insisté ki alobi biso nyonso toza na mama moko oyo ezali bongo nation na biso ya République démocratique du Congo même père oyo ezali bongo gara ya institution oyo ya nation président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ngambo mosusu akumisaki diplomatie agissante ya commandant suprême na agression barbare oyo ezwami na est ya République démocratique du Congo et pa ya Rwanda oyo azali komemela biso ba rebelle ya ba M23 AFC bolinga mokonzi ya mboka azali moko oyo abonamaki la population ezali excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, c'est lui le président de la République. Commandant ya 14e région militaire a déclaré que azali déterminé et longona collègue nae ya commissariat provincial ville ya Kinshasa commissaire divisionnaire Israël Kantubakulu pour na couvrir pour na instauration ya sécurité na ville ya Kinshasa atiaki en garde ba compagnon nyonso ya uniforme armée pe police contre utilisation abusive ya ba réseaux sociaux pe komi kotisa na ba conflit foncier. Phénomène moko et si ekoti na Kinshasa wa na yebite soki ekomi makambo nini ezali phénomène ya ba conflit ya mapango conflit babengi yango conflit foncier basoda ndenge botelemi wana bapolisier ndenge botelemi wana kolekela bino basoda nyonso ya Kinshasa. Chef d'état-major général, après ça qui me dit le depuis tard, et puis qui s'est mis soldat, comme il continue ça dans conflit foncier, puisque Kinshasa, même quand on est des alakawa, ça va conflit à ma belle. Oh, même chef Kingandi, même chef Kingandi, quand on est à ma belle, et puis après, si on va l'écouter, ok, même on va s'en aller encore au continent conflit. Moi, on va se dire, on va prendre la main. Boye bake défilé mde et clôturaki cérémonie oyo défilé ya kafu et pa yoapi ba militaire pe ba policier ba talisaki et loko ba ibi kusala.